Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado, Mama Do, Mama Do. E bandeko na nga bandeko courant ekei kaka heure oyo vraiment heure oyo nga nazolamba biloko na nga elingi ebela eh? Natikali ata na eloko moko te ni ata enkanga na somba ata makala bandeko bana nga bakolia retard oyo mboka ndenge nini oyo eh? SNEL oyo moko mosusu vraiment toyebi te il faut tokita kuna ata quartier moko tokenda kodeklare nao na SNEL mpo vraiment mwa tolembi courant kokende kozonga tolembi boye te oyo mboka ndenge nini boye. Hey, Shadow, Shadow mwana na ngai, nayebi koza na nzala oza ya kolemba. Yela nga nao torche natala nao biloko na bandaki kolamba ya courant eke na molili mwaye te, yaka natala nanu biloko oyo. Mama, torche epela nango bien te, ba pile esili moto. Olinga no pe osomba ba pile ya sika te? Awa pe place nga navandi awa molili makasi, ah nabima nanga ata libanda. Courant yango pe kokende na kokende eh mwana nga Shadow courant kokende na kokende vraiment boye tolembi ba facture koya tozofuta facture cher mais courant yango vraiment tozo utiliser yango te temps oyo tolinga to utiliser courant tozo kosalela yango te mais ba facture ezoya en tout cas boye vraiment nga nalembi nalembi vraiment oyo mboka ndeni wana nde na ngai azobenga nga kuna na bamolili na ngai oyo nazoka na bakanda na ngai awa. Mama doye sunga nga na deux pile napelisa torche ndako molili moyen nakota na ndako na bana eza te. Nga napesa yo bapile bapile yango nga nazwi wapi ase ngai awa yo omoni ya boutique ya bapile eza be usine nga moko naza molili na bana awa tala nde tovandi awa molili kutu shado kutu nazomona ye te tozomonana kutu te na bilongi mpo molili eleki makasi yo ozoya osenga nga pile ata yo moko mama o problème te yo moko ozomona ata lumière moko te na ndako ya ngai molili makasi pile yango nazwi wapi ngai izini to ndenge nini e mama ata yo moko oyo eza komeka nga to ndenge nini te boye ngai nasepeli te. Mama nga nayoka nzala tolia te biloko yango depuis ekumela na moto depuis 16 heures nzuwa yango ezalaki na moto ti sikoyo ebela nango te ah, nga nalia te. Tika makelele yo yo shado kanga munoko biloko nini ozozela yo omoni te nde courant ekeya biloko kutu yango wana evandi naza ata na un ka te mpo nasomba makala yo lia tala mwana oyo basundola oyo nyama tata no aza wapi atindaka combien awa zoba mwana nakozwa ata nzunga biloko wana nasopela yango na nzoto na kanda oyo nazoyoka keba na yo mama mado mama mado e mama.